Beauté. Bonsoir, bonjour, ici Kaizo Mibino. Iza wabino mama lamse, na ekope sabino, elubuna biso elelo, na kombo ya pondu, to tche na mbisi ya kokauka. Pondu na mbisi ya kokauka na sardine, na pilchard. Na yango, elubuna biso eza simple. Tokoli yango na manioko. Na manioko na biso tokoli yango na loso tokoki koli yango pe na fufu na yango lelo ngai na poni loso na manioko naza na pundu na ngai yangoyo pundu na ngai yangoyo oyo eza poivron oyo eza mbisi ya kokauka oyo eza matungulu na ngai oyo eza poireau na ngai et poireau na poivron oyo eza ail oyo eza cube na kotia mingi te na tie mungwa na ngai et puis nayebi na kobakisa matungulu na pelchar na ngai na mafuta mpona elubu na ngai ezala au complet na yango na bandi elubu na ngai bato bakota Bokote ebele tolanda mama Lams Véronique aza kopartage na biso elubu ya sika eza penza sika te po bato ebele bayebi yango me elambeli eza ya kokeseni mwa moke tokota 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 toyoka elubu na biso ya lelo pondu mbisi ya kokauka sardine matungulu poivron ai ndembi na tie na nga ba ingredients penza ya makasi makasi te me oyo echamaka na pondu yango nde tozosalela merci beaucoup tolanda tomoni pondu na biso yango oyo totie na moto totie pondu na biso na moto toleki na kobakisa poireau na biso poireau eza lokola ya ndembi ya minene tobakisi poivron na biso nga nakataki yango deja na tiaki boye mpona azala un peu rapide naleki na kobakisa matungulu nabakisi matungulu naleki na kotia mbisi na nga bomoni sardine na ngai yangoyo nasili na kobakisa likolo nabakisi sardine na ngai likolo mpona nakokisa elubu na ngai nalongoli yango nyonso bandeko ba bolingo moto na ngai toujours na tiaka yango na mesure moko vraiment limité mpona nabanga nalingaka te biloko ebima solo ya kozika yango na tiaka yango na mesure vraiment mpona biloko na ngai ebela malamu naza presse mpenza te yango wana moto na ngai moto na ngai nafongoli moto na ngai na tie yango na 6 lokola pondu eza nanu mobeso nameki kotia yango nanu na 8 mpona ebelisa mwa pondu elongola solo ya mobeso soki esili nakobakisa nakokitisa moto na ngai mpona pondu na ngai ezika te bomoni mai na nga na tie mai mingimingi te mpo ezala mai mai te na tia yango na mesure moko na quantité moko normal de façon ke biloko na ngai ezala concentré ezala mai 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 te lokola eza pondu bon eza lelo tolambi matamba te tolambi pondu spécial yango naluki nalamba yango boye na ndenge na biso bangala tolambaka boye merci beaucoup
tolanga. Na ye kochea mufinu kunangai, natika yango etokana no mwa muke, apre na koya kochea mafuta. Lokwa biso to sali la mingi basalt, mafuta ya oil, antoka soki to sali li yango mafuta ya mbila, eko tobanga mwa muke pona ba kolesterol, yango to chaka oil. Yango natika yango nanu boye, pona ebela bien, lokola pondu na biso ya awa ezaka vraiment ya kobela te ezaka mobesu bakalinga kango te to tiki yango pona ebela to sil ko kanga yango eto kamoki merci elubu na biso to kobakisa to kolamba yango lelo na viande de bœuf yango yo to si viande na biso to zali ko luka to sokola yango na mwa maya moto et puis to yeba na kokata Morso pona tolamba yango. Merci. Ngombe na biso yango yo nakati yango ba morso. Nakati yango ba morso ya mikie pona naleka na ko sangisa yango na ba ingredients oyo itikalaki. Tomoni matungulu na biso. Ai na biso. Na yeba na kubakisa poivron et puis to continuer. Tomoni pondu na biso ezali kotoka na keina kufungula mufinuku tomoni biso nyaso tu mai ya pondu na ngai ekomi kosala ndeti kokita nazwi mafuta na ngai oyo nakalingelaki biloko eza salt po eza deja coloré un peu chocolaté nasili na kobakisa mafuta na ngai na kati ya pondu. Pondu na biso en tout cas ekota ka mafuta ya mwa mingi. Yango wana na sili kuna kobakisa na zoko zela eto kapenda malamu mafuta ekusangana na pondu pona elubu na biso ebela. Merci tozo continue. Tokomi na nyama na biso, nyama tomoni, nyama nazali na matungulu, nazali na poivron, nazali na tomate ya mbuma, nazali na black pepper, nazali na muscade, nazali na red pepper, nazali na feuille de laurier. Nazali ko sala bouillon na ngai ya viande. Na tie parce que eza viande ya makasi te. Comme eza viande makasi te, na liki na ko tia nyonso tu pona nazela etoka malamu pona elubu na biso ezala vraiment concentré na kosenga bolimbisi moke elubu na nga na kosala yango biloko nyonso na kotia na kati ya nzungu ya viande te na kokalinga sauce na ngai pona na sopa likolo na lamba yango po soki sauce na ngai ebeli bien misuni na ngai ekozika te na se ya nzungu et puis tangu mai ekokota sauce wana ekokota na nyama bien ekobimisa gu ya malamu yango wana nazali kokalinga nanu sauce na ngai bien soki ebeli nde na tie na kati ya viande na ngai na tie mafuta na ngai na nzungu nazokozela ezwa moto ebongo na konti tomoni mafuta na biso ezwi moto naleki na kotia matungulu na ngai na diminue moto na ngai na 6 naleki na kobakisa lisusu poivron na ngai nabakisi poivron namoni yango ezokotoka nabaloli moke mpona mafuta ezwa nyonso ifo boyeba kogere kaka mafuta efaton ke ezala pe mingi te soki mafuta eza mingi ezokobotela biso ba maladi kirikiri na yango nazobalisa poivron na ngai ekota mafuta bien elemba ebongo naleka na kobakisa tomate na ngai likolo namoni poivron na ngai matungulu na poivron na ngai ekomi na kolemba
na ye kubakisa sikoyo tomati na ngai pona elongwa solo ya mobesu kisi yango na tiki yango etoka nanu elamba ma bien supu nango ediminue soki ediminue sima nde na koyeba na kobakisa ba ingredient mosusu. Merci. Naleki na kotia nzungu na ngai ya loso na moto na tie mai kaka ya pamba nazali kobakisa loso na ngai na kantite oyo ya mai na ngai mpona ntango ekobela ebela moko moko. Tomoni tomati na biso ezali kobela ekolimbisa charge du lumier monte na appareil me nazali kocharge mpona emission na biso ezala au complet. Nazali kobakisa yango po te babiloko nyonso po esangana tiki yango etoka lisusu nakei na kobalola loso na ngai. Loso na ngai namindisi yango mpona mungwa ekota partout ezala teke kote mosusu mungwa ekoti kote mosusu mungwa ekota ekiti nabaloli loso na ngai nabaloli yango mpenza bien nayoki mungwa na se. Tomoni tomati na biso ebeli tomati na biso ebeli nazimwa pilipili na ngai mosie na bakisi nazwi mwa muskadi na ngai mokie na bakisi nazwi mwa poivre na ngai e poivre noir na ngai black pepper na bakisi nazokomelange yango malamu namoni sosi na ngai ekili na kokauka naye kobakisa yango likolo ya biloko na ngai ok nabakisi yango likolo ya nyama namoni ezali kobela na balisi mwa mokie balisi yango nazokobakisa naye na kobakisa mai na ngai na nzungu ezala mpenza mai mingi te po nyama na biso eza rotire eza makasi mpenza te rotire de façon ke ekota bien na misuni ntango ekobela misuni ezala pe kitoko namoni ondire mai na ngai eza mokie nalingi nabakisa mokie de façon ke nyama na ngai pe eleka na kolemba makasi. Merci. Nabakisi mai na ngai tomoni nyama ekoti na kati ya mai loso na ngai nafungoli yango mofinuku mpona bebisa yango te nafongoli yango mofinuku lokwa na asisi kokalinga sosi na ngai nafongoli mofinuku ya loso na ngai ebela après nakoyeba na kobalola yango lisusu mpona natia margarine na ngai comme huile okoki kotia pe huile comme tel okoki kotia pe margarine me bana na ndako awa bapreferaka margarine yango oyo mpona
na leki na kocha mungu alangai mungu alangai mboyo na che yango na kantite moko oyo ezali ya kokoka na change soki bomoni malamu na change disposition ya bazungu na nga parce que pondo ekomi na kobela me loso na che yango soko na plaka munene pona etoka malamu espace nyonso tu ezwa moto pona ebela kitoko. Tomoni loso na biso imati loso imati mai e komi na ko diminue sikoyo toleki na kocha margarine na biso na komi na kobakisa margarine na ngai na tia ngo na lutu na kei na kocha na kati ya loso na ngai nazali kopanza yango de façon que ekota partout mpona ebimisa buwana ya malamu loso ata ozo kobalola yango na moto esalaka eloko te surtout soki loso na oyo eza ya kopola te eza baloso oyo ya makasi ya bien oyo ya bakalite ya likolo okoki kobalola yango na moto oce moto na oyo na se ntango na che margarine na ngai naleki na kokanga yango na finiki yango mpona solo ya margarine na ngai ezwa loso nyonso tu loso ebima na gu ya malamu bomoni moto na ngai na che toujours na 6 eza makasi te mpona ezikisa loso na se me ebimisa yango moko moko toleka na kotala nanu pondu na biso soki ekomi ok tomoni pondu na biso ekiti mai pondu na biso ya mboyo pondu oyo mingimingi elambamaka na mafuta lokola na tie mafuta awa na tie mafuta oyo namoni mpenza ke ecolesterol eza te na tie mpona recette oyo elambamaka boye na mwa mafuta nango mpona ebima kitoko faut pas qu'on tient à mungwa et belé na kati ya pondu pondu ezaka eloko moko eliamaka na mungwa moko normal eleka mingi te nazali kopanza mbisi pe nyama poisson cuit char na ngai na tiaki na kati naleki na kozwa mungwa na ngai kantite ya mokie na bakisi mungwa ezala mingi te mpona pondu ezala elengi ezala kitoko bino moko bomoni pondu na ngai ndenge ekomi naye na kokanga yango mpona ebimime mai mokie apres nalongola tozongeli nzungu na biso ya loso tomoni ke mai eza lisusu te nakei na kokanga moto na nga nakangi moto na nga natia yango na zero mpona ebela na vapeur wana ekobelisa yango mpe malamu soki totali nyama na biso ekomi kokita mai kozali kozela ekita mai bien mpo ekoma concentre
na simili kubakisa ai na ngai na pembeni ya suka pona ai eza kisi eza traitement monene na nzoto na biso na che ai na nga pi na ye na kubakisa feuille de laurier na nga na kubakisa mingi te pona ilubu na nga comme kokoma na suka na che ai na che fei di lori na suka sikoyo na sege kokamu ki kuna longula yango biloko na nga ebe na sili na kofinika na tomoni biloko na biso ebeli ai ekoti ekoti na kati ya biloko ai eza vraiment nécessaire te be la pinta e makasi po yango ezo e koti na kati ya biloko en tant que kisi pe oyo e soignaka mwa libumu na ba mwa ba maladi ya mpie mpie yango wana to che ai na biso na moni na komi na suka sauce na ngai e komi kilo sauce na ngai yango e komi kilo biloko na nga ebeli bomoni ezalaki wa bino mama lamse nalakisi bino na lambi lelo viande na biso ya bouillon na loso na biso loso yango tomoni ebeli ntango tokangi yango tobomi moto loso ebeli et puis pondu na biso ya ngoyo ebeli pondu okoki kotia pe mafuta mukie soki omoni ke yo okokaka pe ya mafuta te okoki kolongola mafuta otiki pondu yango moko ntango kobalola ekozala na mafuta mingi te me oyo lokolo ezokoliama na loso pe en tout cas yango wana tosepelaki mingi ezala mwa mafuta po elembisa pondu makasi. Merci beaucoup bandeko babolingo na tiki bino botcha ba vina bino bo s'abonner belé na chaîne oyo soki ba commentaire ezali bo commenter poto e ba kobongisa lisusu mbala ya sima bo kota na site oyo en tout cas eza site ya sika na kolemba bino te na kobando kopesa toujours ba conseil na cuisine na mabota na makambu ebele ebele. Merci chaîne na biso eza na kati ya babone na biso ba yebi ba moni mm fois ni lumeka soki bokoti en tout cas boko sepela boko regreter te. Merci na tiki bino ngawa bino ndeko wa bino Veronique Lams bye.